Eza ya koyinda eza ya koyinda na Angola lingomba ya 3 egal à 1 na Angola Daniel Sebastião da Silva aza na singa na kingo po ndeko na biso oyo grand combattant atelemeli ye na ndenge moko ya kosakana te makambo eko mosika nalingi boyoka audio oyo ndeko na biso bomoni wana babengaka ye Chikwindi eza kombo abotama nango te mais donc Chikwindi donc ye atikaka te donc aza moto na tembe alobi akosukisa Daniel Sebastien da Silva yango nalingi natyela bino audio oyo boyoka makambo alobi. Bon dia, bonjour bandeko balandi sango na minute oyo nalingi e nazo continuer koloba naza papa Alfonso Ana Miguel oyo azolukama na Kabinda na minute oyo na comportement oyo ya mabe president du collège azolakisa alingi kosolola te sikoyo nazo apeleki eh, na bandeko na nga baoyo baza kimbangiste bakoma bakomi kolukama na minute oyo bazolukela bango bamotif mpo batia bango eh, nsima ya lingomba oyo basali eloko te Bon, mpo na biso na Angola ebengami ki eh, faute ezalaka ya motu moko te. Ah, okoki kozala na yo papa, okozala mama, okoki kokota na makambo na nga te. Wana bakotisi famille na nga bazo ba, oyo baza ba kimbanguiste. C'est ça eh, le problème oyo ezoleka na minute oyo na Kabinda, mais nalobi ke eh, oyo lisusu eza kimondimi te. Tokoki ko se comporter lokola bato moko bazanga kimondimi. Oyo eza eloko ezolobama na minute oyo, ba famille bakomi koluka nani masta na ye, nani soki wapi, nani soki wapi. Dimanche babengisaki nga na ndako ya euh, vieux moko papa moko boye euh, ya eglise papa Antoni Kimino mpona ke se réunir ya bato ya SPC. Nalobi nakokende te, makambo tozo traite eza makambo ya eglise, nakokende ndako ya moto te, fale na eglise. Eh, lelo kaka vendredi oyo nauti kobengama na directeur ya SPC ya Kabinda, alobi que non fallait to se réunir, nakuta bango na ndako ya président Carlos, président de Koreki. Nalobi nakokendaka ndako ya motu te, soki na eglise nakoya kasi ote nga naza na ordre, naza na ordre yo okoki kokota na paroisse moko te, yango nde tozotya eh, libanda tosolola nayo. Nalobi oyo tozotraite eza makambo ya eglise, eh, bomona yango mike te, nakokota ndako ya motu te, na paroisse nakoya mpo natya mbongo na nga ngai moko, natya mbongo na nga mpo paroisse etongama. Ni fils di kwanza napesa natya na kotonga paroisse yango, naza kimbangiste. Eh, bazotinda nga na motu te, bazoyebisa oyo nazoloba, nazotindama na motu te. Ezali makambo oyo nga moko na vivre mpo na na travailla na travailla na, na, na révérend André Marcos Bianga, na travailla na révérend Anthony Bwange, na travailla na révérend Thomas Kumbu, na travailla na révérend Biyeye, natanga bango ebele oyo touti kosala na bango na bakomite oyo naleka. Nsima na yango nga nakokipe likambo te ke lokola bandeko bazolukama ngai nde nakobanga likambo, nazobangela nga likambo te, basala nyonso oyo bakosala. Mais grand erreur oyo euh, officiellement nakomi mpo directeur ya SPC awuti koinforme nga ke non euh, na opekisami kokota na paroisse na telefone, tokutani te, alobi nga na telefone. Soki ye akoti na retaliation nga pe nabengi yango nazosala retaliation ekoki kosalama c'est ça le problème totika kozanga kimundimi na makambo oyo oyo tozo oyo nazo defendre eza makambo ya eglise eza ya famille ya bato te etali bato te yango nde bandeko balandi sango ya eh, groupe oyo nalobi ke eh, esalami mabe Po ebebi comme ye alobi ke tobebisa yango ebeba kaka nga pe nalobi ebeba na minute oyo ekobeba ezobeba nango ekobeba kaka pe na ndenge ekobebela nakozonga sima pe te c'est ça le problème bandeko bandeko président du collège aluki oyo aluki po lobi nayebisaki ye ke osimbi libende sikoyo na mboka oyo oyo nga nabotama oyo nga nasala misala ya, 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 ya eglise Bakomi ko inventer makambo ya ndenge na ndenge o te euh, mutu soki intel o soki intel wana eza koluka makambo ya bato papa tika na yo ba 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 ba, ba, ba grimace wana oyo oyo nabengi yango ba grimace ba grimace oyo ozosala ngai nakokipaka yango te nakozonga mpe nsima te nakozonga nsima te naza filme na likambo oyo nazoloba c'est ça le problème toyokamela. Oyo ezoya sima ya ba minute oyo na ndenge ye azotindila ekomi kolukana sikoyo po nga nakobanga eloko te nako continuer kaka ti suka nango ye tokotala na miso na miso president de college soki le 18 aya na kabinda kasi bazoluka mitif po ba changer representant na kabinda po batia wana boko commettre grand erreur po nga nabengami kabinda. Soki otie moto ya ekolo mosusu, soki etiami kaka moto ya ekolo mosusu, wana eza mama na likambo sikoyo, mama ya mbeba oyo akolukama mpo bazoluka mitisi oyo asali boye, oyo atindi boye, ye te azotinda nga mwana bato oyo bokomi kokondane, bokosenjirie wana soki azala soki moto ya wapi, moto soki ya wapi akoki kotinda awa me nga nalobi he papa papa Dani kokosama te wana okotia moto en jeu danger dans la vie c'est ça le problème nazoloba ngo naza kabinde nabotama na kabinda naza mobali ya tembe na ndenge bozomona nga merci. Mobali ya tembe, mobali ya tembe, boyoka ye lisusu awa, makambo eza ya kobeba, commentaire ekozala na suka, bolanda ye lisusu awa. Boa noite, boa ah. noite, caros ouvintes. Ote. Boa noite. Bonsoir bandeko. Nazongi po to continuer li, lisolo na biso na maye oyo mazoleka na Kabinda. Bandeko, eh, kala mingi te nawuti kokabwana na bato ya SPC Kabinda, babengaki ngai tosolola bayeba tina ya likambo. Kala mingi te nakomi na, nakokaki koyebisa bango mama ya likambo eza nini. Bakomi na oyo bakomi, bayebisi nga ke bakokomisa yango na president du collège po ayoka, po basengaki na na autorisation soki bakoki koyamba nga o soki bakoki koyamba nga te. Nalobi ke eh, mawa mpo na bato, mawa mpo na biso, mpo eh, basengi nga soki nakoki kotika makambo yango to résoudre na ndenge mosusu, topesa yo mbongo eh, soki yo ozolinga mbongo bapesa yo. Nalobi nakozwa mbongo te, posa na ngai eza kaka makambo wana misato oyo bino bozomona oyo ekomami wana, yango kaka. Naza na ntina ya mbongo te, moto akofutaka nga na oyo nasali Nzambe, eza bato te bafuta ngai na ndenge bino bolingeli nga. Nakozwa mbongo te, namema yango wapi? Eloko kaka nazo défendre, développement ya l'église na Kabinda, développement ya bajeunes baoyo bakoki kokende na baprovince mosusu mpe bayeba bango mpe bameka misala na bango oyo bayekoli kosala, mpo bato oyo bazowuta Luanda fale baya awa. Est-ce awa bato baza te? Incompétence yango nde toza nango, compétence mpe toza nango. Yango nde bandeko na prouve bango na nyonso oyo batuni ngai, président ya SPC, secrétaire na ye, vice président na ye na bato mosusu oyo bauti kuna, bauti koyoka nga balobi a nayebisi bango awa bozoperdre temps mpo bokobanda koteya nga lelo ti lobi, ekosimba te, ekosimba lisusu te. Bayebisi nga est-ce oyo ozeli kaka président du collège oyo? Nayebisi bango ke nyonso eza na ntango nango, kolela eza na ntango nango, kolia eza ntango nango, nyonso. Bible ayebisi biso ke nyonso eza na ntango nango, nsima nango ntango yango ekoki. Lokola ekoki boye, toke kaka ebeba kaka, c'est ça le problème. Kikino mokonzi akoya aya ko prouver la contraire na oyo nazoloba, na oyo nazokodefendre. Nakobanga eloko te, nakozonga mpe nsima kaka liboso kaka nazokende na makambo yango. Tozokoba kaka bandeko, kokoba nyonso yango oyo kaka bozoyoka mpo lobi bato bakosa bino te ke no akendaki te, abangaki te, akenda asalaki boye. Aa, nasali eloko te, nake kuna, tokutani na bango, touti kosolola fara fara. Yango nde bandeko buzoba na bango oyo basalaka kuna, mpo bango kimondimi ezalaka te na Luanda. Eza kaka bato nyonso baza bacommerçant, baza kaka bacommerçant, bayaka koluka na bango wana bakei. Yango nde nayebisi bango ke président du collège lobi abetaki tolo. Comme abetaki tolo, nga mpe nazobeta tolo na Kabinda, eza mboka na nga na botama. Eza mboka na, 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 nasalaka misala na nga. Yango nde bandeko, abeti tolo ke aza Angolais, nga mpe nabeti tolo ke naza Kabinde, nakotikala kaka Kabinde. O te, yebisa biso banani bazotindaka yo. Bazotinda nga na mutu te, eza realite, ba verite nde. Oh non, mutu moko akoki akomi koyebisa biso ke makambo lokola makomi likolo wana eh, bato mosusu bakofuta. Nani akofuta? Soki kofuta eza nga moko, nga moko kaka nafuta yango na ndenge nakofutela yango. Yango nde bandeko, eza serieux. Eza serieux makambo oyo bozoyoka. Batuni nga est-ce que mokonzi soki aye Kabinda, nayebisi bango eloko esali eloko te, aya kasi aya ko prouver la contraire, a expliquer na, ba, na, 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 na bandimi. Nga napekisi mutu te aya na Kabinda, akoki koya na eh? Problème eza te, mais buzoba na bango oyo basalaka na Rwanda ya bambongo, bayaka kozwela bato bambongo awa, bamemelaka biso mpe makolo, makolo biso ezali tokoki komema yango nkamba na ndenge tozali ba responsable bazali bazotinda nga na moto te. Botika mwana bato représentant ayebi na ye makambo te, kutu ata kokutana tokutanaka na ye te depuis azwa pouvoir, nalukaka rencontre na ye te mpo na makambo oyo. Buzoba ezalaka makasi biso awa na Kabinda, bato bakomi koraisonne makambo oyo ezanga ntina, oyo ezangi makolo. Wana buzoba na biso. Wango nde bandeko, tozokoba kaka, tozokontinue makambo yango, tokokende yango nyonso tina suka. Lokola amoni ke no bafundi moko nauti koyebisa nga te, longola makambo oyo okotya awa te mpo ekomi na place ekomi, kende kuna okende kolongola yango. Oh papa, okosami wana, okosi. Nga nakozonga nsima te, na continue kaka kokoba na makambo nango. C'est ça, je vous remercie, bonne nuit. Moto na tembe. Nakanisi bandeko bino bolandi ye moto na tembe. Me nalingi bo bolanda nanu raison oyo ndeko na biso alobi. Eh? Alingi développement. Kabinda eza sous-développé. Nakanisi ntango lingomba ekabwani, avant lingomba ekabwana, na 97 tozalaka na papa Paul na Kabinda. Eh? Tozalaka na papa Paul na Kabinda. Nalakisa bino ba photo. Botala. Tozalaka na papa Paul na Kabinda. Eh? Wapi yango? Awa. Tala nanu photo liboso. Nakanisi bozomona wana awa bakomi Igreja de Jesus Cristo sobre la terra, po ozwa video ezwa molai te. Oyo paroisse ya Victoria, hein? Na zoome awa ngai oyo na coin 97 wana ngai oyo alandi mama Gea, mama Blanche, Josiane, soki Josiane, et puis oyo mwasi ya papa Fijo oyo akufa, bana Point Noir bayebi ye. Moni awawa Kabinda yango oyo. Alright, soki tolongwe na photo oyo, nalakisa bino photo oyo. Photo oyo bozomona oyo, botala église wana bomoni na nsima, biso moto totongi yango. Tokomelaka na paroisse oyo. Paroisse oyo yango tokomelaki ntango bayambaki biso. Tala ndenge eza, eza lokola kaka lupanga moto. Omoni ndako place eza, donc soki otyeka makolo libanda obimi na balabala. Donc place ya malonga pene ezalaki te ntango papa Paul akomi na 97, nalobi bien. Ntango tokomi wana, je crois bien ezalaki moko parmi ba premier dimanche, ntango tokomi papa, ah, donc boza na esika mosusu te, nzoka bazalaka na terrain moko boye bakipa yango kutu te. Terrain yango yango oyo awa nde papa sikoyo akendaki sikoyo awa ntango balakisi papa, papa akangi bisaka na ye akomi kolala awa, oyo ezalaki ya kotonga te boye. Papa azolala na mabele na kati ya terrain, eza terrain monene na aéroport. Batakabinda baye babenga yango terrain ya aéroport. Papa aza kolala na mabele na se. Bino moto bokanisaka makambo nyonso eza lix lix lix, hein? Papa azolala na se, bato bazoleka, biso tosala garde, papa azolala awa awa. Papa bazotiela ye mai ya kikoso, akende kosokola mai ya kikoso na ba 5 heures, batokisi mai na katine mpo papa aprofite asalisa mosala oyo bomona nsima wana. Sampa oyo bozomona oyo, biso moto totongi yango. Sampa wana, biso moto totongi yango. Awa na coin ozomona Paul Mbala na rouge, ngai yeyo awa, eh? Et puis olandi mama na biso oyo ya Koreki, et puis olandi, eh? Geste maître le mabe aza na kati ya groupe, akoconfirme, akotya voix ntango nazokotisa nino na kati ya groupe ya Les News de Kimba. Eh, by the way, nino ezosalama na kati ya news, Les News de Kimba. Soki oza na kati ya groupe ya Les News te, en tout cas nayebi te, mpo eza déjà 1 a 2 de kutu déjà elingi etonda. Eh, oyo yo alati lunette, maître le mabe, et puis oyo papa Deutsch. Olandi awa papa Likin, papa oyo nabosani nkombo na ye, après papa Likin, alright, photographe na biso. Et puis soki toya awa, tokomona oyo oyo eza na frontière ya Kabinda na Pointe Noire. Oyo bozomona na katikati, représentant ya Pointe Noire, papa Victor Lulendo. Ntango oyo bapapa banani, papa Mfuma Mbanza aza titre moko papa azalaki nango, papa azalaki nango kaka mwana papa, eloko mosusu te, mwana papa. Papa Victor Lolendo aye kotika papa na délégation. Ngai oyo natelemi awa na uniforme, eh, système kaka zimele zimele futi. Oyo ba badélégation ya bakabinda baye wana, baye koyamba biso na frontière. Peut-être bokotuna photo oyo. Oyo eza photo oyo papa Kulutu na Niangara. Papa Kulutu aya na Niangara kotala papa Paul. Oyo na nsima kuna bozomona na bleu eza maître Spino, eh? Maître aforma ngai wana, maître Spino. Bato nyonso bayebi maître Spino. Peut-être bokomituna oyo papa Kisolokele na Niangara, right? Donc soki tolongwe wana, tokomona awa, botala papa Tibourge. Bomoni sampano totongaki yango oyo. Oyo représentant oyo azalaki kuna lere biso tozokenda Kabinda wana, yeyo papa Tibourge. Oyo foto ya sika, mais bozomona ke eza kaka ndenge totikela yango. Ozomona développement malongo eza te, ndenge totikela yango. Nayebi te soki bachange eloko nini, mais ndenge pene ezomona, parce que foto eza ya sika, ezomona, hein? Soki tozongi, bino moko botala, bomona ke makambo oyo eza makambo akosaka nango te. Papa Polo, bino bozoloba, kofinga, koloba ye kokasa te, kalata veste avandi te, eh? Tala ye awa na golf na nani na golf na veste na ye, mais place ya mosala kaka ye moko azokomande, eh? Place ya mosala na veste na ye, ye yo awa. Dani, faut talaka, faut tala exemple, faut landa exemple, eh? Toujours na veste na ye, akokota na basapato, pesa baordre mpona mosala, eh? Après awa botala golf ndenge ezalaka na kala, bastudio. Botala, nakolakisa bino ndenge ekomi sika, mais botala golf, Yango oyo ntango avant tobuka, papa alobi: "Ale, bobimisa biloko nyonso libanda, tozobuka yango mpona batonga eloko mosusu," hein? Bozomona awa awa. Après tokokende awa. Donc ndeko na biso, ntango atali développement eza te, ndeko na biso Chikundi, Sikwindi, soki Chikwindi, alobi: "Non, non, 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 ekozala boye te." Wana na 97 papa Paul asalisaki mosala wana, mais papa akomi na Angola ntango badongolo miso bakei kofunda, kokosa makambo ya lokuta na gouvernement angolais. Papa Paul abimi na Angola, mais ntango papa Paul aza, azalaki na kati, aza kosalisa misala par téléphone, baza kotonga na ntango azongi sikoyo. Botala différence, eh? Bino kuna botala, omoni résidence, tala neti na film. Oyo mpena ata kuna fo tomboka kaka tala eh? O golf eh, tala résidence Neti na Londres. Tala ata bino moko. Est ce que oyo mpena moto fo tomboka kaka tala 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 différence eh? Tala tala oyo tala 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 ata bino moko mpena oyo chikundi ndeni chikwindi akotomboka te tala eh? Tala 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 eh? Oyo tala lisusu awa tala tala bino moko mozomona mosala papa mpo osala avandaka te tala tala oyo nyonso golf tala mosala papa asali tala tala na kati ya résidence eh? Botala na kati ya résidence botala eh? Neti na film tala ozoyoka oyo na salon donc suka tala eh? Bino moko botala oyo tala bastudio babuki bastudio ale basala yango de niveau omoni ezalaki liboso boye zela wapi kabine Ezalaki ndeni ezalaki liboso awa bomoni yango ndenge eza awa ezalaki boye niveau moko epuis salite na kati eh? Salite tala golf oyo ozomona kutu ndenge akutelaki yango te bato botala documentaire wana boyebi mais sikoyo alongwe kuna akomisi yango boye akomisi yango boye omoni de niveau likolo na se eh? De niveau oyo kutu lere bazotonga sikoyo ekomi ndenge mosusu. Alors bino kuna bandeko na biso ya lingomba ya 3 égale à 1 boza kosala te botala awa sikoyo entrée sikoyo ya fokola eh? Fokola nini oyo entrée ya fokola botala entrée ya fokola tala eh? Ekoteli ya bisika ya kosambela tala tala eh? Ata bino moko ndenge nini chikwinda kotomboka te Ndenge nini chikwindi soki chikwindi akotombaka te bino moko ata bino moko botala nano eske makambo eske basalaka ndenge wana chikwindi fo atomboka eh? Chikwindi fo atomboka. Donc bandeko nakanisi bino moko bouti komona nasali bino mwa tour wana bomoni eloko nini ndeko na biso atomboki. Biso tolobi tolingi bakoko ya Simon Kimbangu bazala eloko moko e na misala eza komonana. Nalakisi bino preuve ke nazala na Kabinda na ba 97 wana tolongwe na paroisse ya Victoria wana ya mokelekete toye kokóma na aéroport totongi fokola wana ti lelo kaka ndenge ezali batikala nango babotola ti lelo kaka ndenge ezali. Tata na biso tozomona oyo ye moko aloba ye mpe aloba ye ke abundaki meme bitumba ya Bagdad oyo bayaka kobotola golf bayaki mpo babotola golf oyo bafille babetaka bango wana asalaki témoignage na ye ke azalaka na bitumba nyonso eh? Développement eza te meme lingomba mobimba ezokoka kosala te mosala oyo esengeli kosalama eh? Ndenge oyo esengeli kosalama ata bino moko ata kutu mbete ngango eh? Tala boyoka papa boyoka papa aloba biso mwa moke. Ntango toyaki na fete ya papa kulutu ya 2014 mosala mpenza esalamaki te. Fete ya papa Mfuma Mbanza mosala esalami mpenza te me ya oyo ya papa fo toprofite mbongo eza kolukama mingi mpo misala etraine te. Nakanisi boyoki kuna mosala eza te bandeko na biso ya lingomba ya 3 égale à 1 nakanisi bolandi mwana mobali oyo Daniel Sebastian da Silva ndeko na biso oyo aza na raison ya kotelemela ye. Bandeko bazotya mbongo na bino bato boza na Kabinda soki bokoyoka ngai boapuye ye boapuye ye parce que faut bodevelope ye batie ye yanke kozwa bambongo 45 000 $ nyonso wana kaka mpona kokorompre bakonzi ya Angola eh? Bapolisier wana mpona nini ale babimisa papa Paul na Angola mbongo nyonso ezosila kaka mpona fo totelemela ye tokosukisa ye akobima na Angola bomeki na molimo rien ale na mosuni sikoyo bokomi kolia bambongo ya bato. Eh? Aza na raison ya kotomboka. E bino bakabine so bolingi mboka na bino, bolingi pena mboka na bino. Boza, boza na raison ya kotelemela, eh, kotelemela ba biloko oyo. Tant kaka. Tolobaki tant kaka. Tant kaka. Topesi kaka temps na temps. Eza mawa trop. Biso tozalaka bato ya ba, ya ba, po kutu na ke kutu mosika mingi te. To ba, naza na biloko nyonso. Eh? Na na tout, nalakisi bino epai biso towuti. Oyo tosali. Ntango tozoloba na bino ke lingomba ya 3 égale à 1 ekokende na kokweya parce que boza na nzela ya mabe. Alors soki oza moto ya motema mabe bi oza zoba, okoloba yo okufa yo yo wana vrai zoba zoba zoba. Ozomona zoba oyo azokanisaka ye akotikala libanga, zoba ya motu mwindu aza bongo. Soki asuki mayele esuki ye asuki likambo akosala eza te. Yo yo kokufa yo yo azwi mpe misapi misapi minene atie commentaire na nani yo yo kokufa yo neti ye ndenge azosala botata na biso Tshikwindi. Donc bazoba ya bato mwindu bakolukele kaka liwa. Yo okufa yo ata akufi azobundela cause moko ya solo. Ozomona aza kobundela cause moko ezomonana pena ke eza ndenge wana developement eza te. Bomoni bosali comparaison, bomoni na mwa ntango moke kaka. Imagine sikoyo 11 ans oyo papa Paul alekisi na libanda, soki 10 ans, soki combien d'années, soki ezalaki na kati elingi eza ndeni nde université se etongama nde nini se esalama, parce que toyaki na mokili ya mpona kosalela Nzambe. Bolingi developement te, kaka mbongo mbongo mbongo. Bato bazosala bango wana nde bozodiabolize. Tala eloko esalaka kokasa teke mpo bato bazala na bambongo ebele te. Papa Paul ayaka kosenga bato bambongo te, koteya liboso. Naza na ba video awa ya Kabinda. Ntango papa Paul akomi abandi koteya nanu molimo ya mutu elia eyeba pourquoi nazosala. Ntango bato ba comprendre nde allez, babandi kopesa bango, babandi kosala misala. Bino kuna bozosala te parce que bato boza na souci ya milimo ya bato te, boza na souci ya ba poche na bango. Tala lelo Tshikwindi abimi oyo nakobenga lokola Boketshu mais version ya bakimbangiste. Eh? E bato ya boye bakobima ebele, bato ya boye bakobima ebele. Kaka bateti wana oyo bafingaka bakokwa papa Simon Kimbangu na mokoto. Bateti wana kaka bango babanda bata liboso ya korevolte. Parce que ntango yo ozobanga te, ozo respecte te ndeko ya papa Simon Kiangani oyo baza makila moko, ozo respecte te, okanisi ke oko respecte papa Simon? Jamais. Eza hypocrisie. Preuve ezolakisa ke eza boza ba hypocrite parce que papa Simon Kiangani abotami lobi te. Azalaki lere batata na ye bazalaki. Mais ntango ba surveillant batiaka ye na cachot, na premier poste, bino bato afaki oyo na ba surveillant bosalaka eloko te. Kutu bofingaka bana Niangara parce que babetaki colonel Mambo mpo na papa Simon Kiangani. Mais lelo oyo Nzambe, Nzambe azali Nzambe, ye kaka, ye kaka, bato ya lokuta, bato ya lokuta, bato ya lokuta. Hein? Tala lelo Tshikwindi abimi. Tshikwindi moto na tembe, nayebi yango ke bokoyoka tata na biso oyo, nabikula bino, nabikula. Nabikula. Tata na biso oyo, boko remarquer ke tango moko akoloba su te. Nazobikola sikoyo, akoloba lisu te. Eloko ekosalama wana, bakokonekte pena na moko ya bapapa. Moko ya bapapa nde sikoyo akobondela ye. Ntango akobondela ye, akoloba non, tokobongisa, tya na se, tout ça, yaka na nkamba, tosolola, ale. Ale bakokitisa ye sikoyo. Soki mpe banyati ye mwa poste, mwa secrétaire, bokomona ye, soki otali nde bakoyambana, ale bakokanga ba photo, bakoyambana na, na, nani, na, na représentant, conflit esili, ba nini, tout ça, ale. Ti bakozwa esprit na ye, ale. Fouin, makambo esili. Ekokendela bongo, tata na biso oyo. Ozomona, parce que ye alobi aza te po Dani, donc aza pere moko pere, mais allez, okoyoka ye na ba micro azoloba, ah, na Angola, ngam naza boye kotelemela papa Paul pam pam. Sikoyo tala. Oyo soki eza bato ya 26. Eh? Nakanisi bandeko bolandi, ezalaki important soki ma, oyo video oyo epesi yo kanda, confirme pena koma data lelo. Zwa bic. Soki video oyo epesi yo kanda, osilikeli nga, zwa pena bic. Eh? Nakoyebisa yo makambo okoma na bic wana. Soki video oyo epesi yo kanda, zwa pena bic, eh? Ozwi bic, ozwi na mwa carnet, papier te, zwaka carnet pena po koma, po se rappeler yango. Okoma maloba oyo. Koma naza ndoki. Okomi pena ke ngai naza ndoki. Donc okomi pena ke oza ndoki. Ozomona, okomi pena ke naza ndoki. Voilà, ke oza ndoki. Ou bien olobi naza ndoki et puis naza kizengi. Okomi pena ke naza kizengi. Soki nayebi kozovimbana, ozovimbana. Faute na ngai te, ngai nazopanzaka sango. Pona boyeba souci ya bato wana to prière na bango lokola ebandi kobeta mabe eh? Batia na se, babomba na sa tapi. Bosepelaki awa ti ntango bapapa na biso bazokufa, bino bozodondwaki ti eh? Moto akufi akachange, achange nzoto eh? Akomi sikoyo ndenge mosusu. Sikoyo soki bapapa oyo bakei bazotindika bakoni, bino bokoyeba po moto echauffe pena bien. Botala kaka juste après okokenda bapapa, botala makambo ebandi kuna, babokecu babimi, bakikwindi babimi, e nani ayebi makambo ezoya nsima eh? Papa Firma alobaki yango aussi longtemps bapapa ya Nkamba bako reconnaître te ke ba défier ba papa, bakokende de bêtise en bêtise. Ta lingomba ndenge ekomi, bato bakomi na ba haine, bana tata moko mama moko, omona budu ye aza moto ya 3, ye aza moto ya 26. Nakotya extrait moko awa, extrait oyo nazotya, nakotya na groupe ya Les News de Kimba. Extrait boyoka papa Fumalongo makambo azoloba. Mawa trop ke oza na kati ya groupe ya Les News de Kimba te, mwa oyo oyoka nini wana eza te, mais nayebi ke kotambola libanda eh? Soki oyebi motu moko aza na kati ya groupe ya Les News de Kimba, batindelo video wana de lobi kaka oyo video wana ezobima, boyoka papa Diangenda makambo azoloba mpona biso bakimbangiste eh? Video wana bene circula mingi te na WhatsApp, eza mbala liboso nga nazokotisa yango comme ça bokozwa ngo na ba WhatsApp. Boyoka makambo papa Diangenda azoloba mpona yo kimbangiste, yo na ngai tokomi na ba haine, tokomi kolobaloba, tokomi koswana, tokomi soki ndenge nini, tozalaki boye te. Lelo bachikwindi bango bachikwindi babimi lero nde tozoteya mokili, mais sikoyo okende koteya moto aya kuta bino boza na ba haine, boyokanaka te na makambo moko ya pamba pamba eh? Ya malamu te. Nalobi yango bien, soki okanisi kaka makambo mabe mpo na Joe Mark, loba mpena na confirme na motema, olobi ah Nzambe elimbisanga mpo ngai naza ndoki. Loba mpena tata Nzambe alimbisa yo mpo oza ndoki. Soki oza ndoki te, olobi mpena ke no naza kizengi, omibengi mpena kizengi mpena oyo babaka yo donc kizengi. Ozomona mpo mwana Nzambe akofanda koloba eh, makambo eza boye, okotya mabolongo na se, okosenga Nzambe atalisa yo makambo mpo comprendre ndenge ndeko na biso Chikwindi boye.